Amen. Kola pambula yo. Ozo kamalili. Tele malik olokas. Bazo tangela biso Exode chapitre 2 toujours. Tobandina verset 1er. Exode 2e chapitre, à partir du verset 1er, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Un homme de la maison de Lévi avait pris pour femme une fille de Lévi. Mobali moko ya libota na balewi abalaki mwasi pe ya balewi. Amen. Mobali ya libota nini? Abalaki mwasi ya libota nini? So yo mobali ya libota nini? Omi yano la yo moko. Yo ubala mwasi ya libota nini? Omi yano la yo moko. Yo célibataire ozolanda mwasi ya libota nini? E yano nakati na yo moko. Tanga Bible papa. Cette femme devint enceinte et enfanta un fils. Mwasi nini amemizemi? Oya balewi. Amemizemi pe aboti mwana mobali. Siko nazotu na yo. Mobali azamu lewi. Mwasi mulewi amemizemi. Zemi wani uzalia mwana nini? Mulewi 100%. Bien aimé, fanda biloko ebanjuko ya. Omoni ebele ya batu bazana ba problème na vie. C'est-à-dire que ba problème na bango e bandeli même na katikati te. To ya yo makambo bandeli na source. Izo bandeli d'abord na musisa. Na source. Tala comme bazotel sélection d'abord produit Moïse comme produit. On dit un homme de la maison de Lévi pris pour femme une fille de Lévi et elle conçut. Mubali muleu, mwasi muleu, babalan, mwasi abangizemi. Azobota suko mwano, yomo répondre ngake mwano naza déjà Lévi 100%. Mais tala mwano babwa kiye. Mais bazolo oteka na mutu bien. Mwano azotanga na ba ekolo. Famille na ye bako otanga te. C'est comme pour dire que azana moi et bandeli moko ya bien. Mais ezo utana nini? D'abord kobota mape banda bien. Gezana bato zemi yangu utana nda kwa nganga. Zemi o yayo ibandela nda kwa nganga. Amen. Alléluia. Mususu zemi ya simandako. Mususu utoyeba apapate. Na betre ibino lisolo mokwawa. Tufanye kwa l'église ndenge tozote yao. Mateye sili mama abenji mwana ne ya mwasi. Mwana ne ya mwasi ya mukolo, mwana ngupazana libala ne na bana. Mwana ndia invita mama ya ulanda ba enseignement église na bisolanda ape ba enseignement mama osambela mukolo una yiko beta kaka. Mama yeba ndengo tambula
abombela amwana origine na yete surtout tal keba age na yo lelo nzamba ko zoyo ukusuka wapi mama monite ngana ukendeli felute priere si ben ngamwana na yo to ukenda ute photo solo la kakao mwana binini mama tena zana kamuna ibisa yo nini te moni papa na bino na bote bino combien 9 yo za mwana ya boni 4e so papa na bino asa papa na yote bande uno nyonso boza ana bangu tata mo ote bangu nyonso 8 nde bana ya papa na bino yo za mwana ya papa wana te mwana mama uzoba nini abite umoni bana nanga nyonso 8 oya likolo na we ase papa na bangu nde papa yo benga papa utozana na ndako me yo moko ka yo moko uza mwana na yete yo za ya pembeni na moni mwa ina kanga ezate na bimisango so kalikile ozana libala na bana ukubanda ubisombale no ndenge nini kimbali nanga ya ofanda mama ibisinga ke papa za papa nanga te ukubisa bana no nini mama tuni mama uchenga wapi mwana linga tomboka libanda preme masima mama na bango na bilamba uzandoki uza mama kimeli ya biro ngaza inano mama kimeli ota biro pasteur mama kotao babengi mwana mwasifanda nini mama lobalika mama lobya silisi mwana mwasabanyi olele mama uzandoki ni mama zo aka courage oyo elisolo nyonso ese bangi ndene mama asiyebisa ye sko ya ye papa nani wana na bombeli bino mundeje frère mo asebi deja papa munganga wapi umoni papa ya quartier oto benga papa munganga nde papa na yo oy papa munganga wona finga ka nzoka nde sere lera banja o realiser lera zokola papa munganga ndo so akotina lupango ifo tuna ye kaka so ye balinga papa munganga te papa munganga ifo tuna ye ifo mema ye na nzoto pourquoi ka papa munganga ono alinga kayo so ne papa munganga ibi wo mwana na ngai eza makambo tso ba endegeli jikurana sina beteli solangu ndenge salama ka webi yangu tia komite na Joan nde sera zo sana papa ebisira pasteur nzamba pambulo nalibipona nini abiseke mate ya bandoto amate ya solo nalibipona nini abilero te ilikola bandoto nde na lere mama bimisiri kamboy nde siko na comprendre bandoto nanga depuis bu mwana nanga soki na loti ndoto na ko sala 3 mois te ndoto efwezonga fona mi asota na zokende na nzela na baninga pa to omibo barrière ba policier babandi ufuye biso bo pesa ba identité ukumona baninga nyoso ba bimisi ba identité ba pesa ngai yanga sota na bosani usota soki na bimisi boy umona carte ya identité nanga soit ebeba epola mbula sikoyo ba écrire mona na te na ba policier bandi ko me ezo mona na te sikoyo ezaya yote ou soit place ya photo ezate souvent d'autres fait ande ngwana soit ko na bambiscade mo azana identité te soit identité eza bien te so ya akola na ndoto wana mais lere likambo ndene so mona ndoto yo lota wana Dieu voulait te parler que identité ba personne eza vraie identité te origine nde mwana mo sa zongi juste nebite ce que ça peut ndoto lota kendo otuna mama bien kumuni makamuswela anda abantu bandeko nzambaza amutema mabete nzambaza amutema mabete nzambe ya lol aza amutema mabete Bible zoba o muto lonaka ndo ya buka shabe muto kende olona mbumali sangu siko nzamba abimisanguba te uloni lisango buku lisango so fota nzambe za wapi origine ya mutu deja
Et quoi qu'on joue même le colo ya à venir na yenyo sur na scène moyo. Voilà un peu comment Moïse, Dieu qui savait que moi non na osala na ye. Mais Dieu commence d'abord par les préparer depuis mes parents. Dieu commence déjà par disposer les choses. Que papa moko ya bien, agenda utana na mama moko ya origine bien, pour baby misa mwana o nzamba o kosala na ye. Je ne prêche pas sur le mariage, mais atana côté alikambo nini na obosana ko lebele libala te. Libala za fondement ya vie. Et loko tozali awo. Lelo zomona bana mususu bazana éducation bien. Bazo respecter bato. Ozo tala bana no bana na alikambo na mutu te, eza bango te. Eza encadrement bazuwake. Eza ndenga babokola kibango. Mususu pe l'église awo. Abanga kamukolo te bokonda ne yete eza faute na yete tunanda kwa uta bala isana bangu ye bongo te omoni ndenga na salia il me sera difficile ya ndenga na saboy na telema na mukolo mutu ale ngana age to bande udiscuter na ye yazo bangana zolo na kukukangu te. Amen. Alléluia. Alléluia. Ezama kambonga na lo defo zo mona oh non omoni voici le mandenga zo mataboye esuka usabo ngana ebisa batu. Je n'ai pas reçu cette éducation là. Quel que soit succès, quel que soit comment Dieu peut m'amener. Mukolo za mukolo. Parce que tout le monde a il faut not tellement et fait azolo bangana zolo. Même adapto lungule kama kamuna zambi. Na bumutu ka éducation ngana zo epana biso. Osala ngote. Osala ngote. Ndenga tuzali awo. Ata oza mungi minango za papa mukolo. Ah, baby singa papa songolo za na porte. Pande usuki na yoko zo yo na porte wana. Ki voici le manange lungwe. C'est la base. Eza musala papa na mama nanga bazwa ya ula isangaki François mukolo za mukolo boy baloba na mukolo bote donc na zuye loko wana na koli nango atana ke wapi ukulungula ngango te soko zo mona mwana mukazo fanda na télévision azo finga mukolo peut-être bino vous encourager que loba lobela bango azama l'éduquer azama l'élever a raté l'éducation de base. Natango zo finga batatene ya mulimu wao ba mikolo zo bangate meme bino ba mama azana bino l'église pour finga bino ekozanga yenini batatene ya banga bangote pour finga bino banjimi eko omoni pe ba fandi ba lobike alobela bango ba lekisi oyebi le ozo salate mukolo ko lokote yo okolela na muno kwa mboka. Eza lokola ozokende kulinga mwasi akubali siko zolinga obimana mwana mwasi wana mama na bango libime Clémentine zobima la mama yo pelunga una zakaboy Clémentine chérie tokei chérie pale bitokei ozazoba le mwasi abiente azo mange mama na bango na misu na yo mama wa Melisie libele siko po mange o ya yo mama ekosenga ye combien. Suko moni mutu azo tambula na mutu amanga kabayene na ye. Sine mutu wana azape mutu wa modèle wana. Vie c'est d'abord la base. Na yebisa kabatu que nous on n'est pas spécial. Suko moni quand même lelo malgré qu'on est bon à tort ou à raison mais comprenez mon émotion. Amen. Na vie était oui ou non. Parce que je voulais dire que malgré qu'on est encore jeune, on a place avec jeune wapi. Mais après tout naza jeune pété n'a pas vie était na katikati. Na lobi mape te pobino bozela amutuka na maloba. Bon, bolanda kaya mutu yende ona zolo. Wana peza debate. So ochenga otaba vie yoka
Uchenga utabajeni. Tampi. L'essentiel landa kaka. Yo chenga uteni. Papa beni uchenga uteni. Ba papa bachenga utaba papa. Yo na ulando te mutalo yenge. Kasi chenga utabajeni muninga na yo tazo se isangalis. Nga mutu nazana bana yaji na yo zo benga ngajeni. Amen. Mukolo omona bana nangande boko respectenga. Asa mukolo. Bolanda babilo batayo iteza. Za ba secret kaka ya régime. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Mais peut-être que tu vas avancer. Malgré peut-être les influences et tout, on fait quand même un effort de se maintenir dans la saine doctrine. Tout est la parole pure. Et ça que pour tout ça spécial, non. Et ça pour na koye pe na makamu na nzambe to bete libaku ya obandana musisa bien. So inga ipelere na ye epa na nzambe. Na kutaki na église nga na njimele na kutaki mwasi zote. Mbele tamu sule na zo defendre. Batu musozo muna bazo defendre na mabe wana. Faute na yete. Abete libaku mabe ya bande peuple si amabe. Okay ko bala mwana mwasho nda unabangweza asalite ba sukula ka basanyi te ba ilala asalite ba komba kanda ku 13h suki ba paya baye ame ukulala nanye kulala nanye sukula le nanye njimango ne mwana mwasho amuke pana ba kombo ile kinase muke ba mona sanya asalite te bokisa sanya. Amen. Alléluia. Sina mwana kameme papa protocole na biso des fois ba mona ka pasi omoni pasteur azoteya ozomona mwana mwasi musu mukolo afanji biente omoni protocole kanga makolo omona situka saliboy faute na yete bana isege na bu mwana te tabande ka zokola atafanji mabe ba ukipena ba okoli nango akoli nango. Mwana de fois moi c'est alibala afanji lipute tenga miboy akipena yete faut bala isade nde mona zongisi azongisi pe 5 minutes abosele lisusu ozo banda protocole o mona pasi tika na ajoy lo bande otelemele ye wana odala kamuke ukangisi puska banda na una bumwana te edabilo ubabanda ana bumwana ozo mona mwana zamuke azo fanda mama zotre yo kangama yo za mwana mwasi afanda abote ko lobi aboseli yo na bisa yo nini ko mwana azokola deja ne lo wana na mutu akodala ta za ye mo bato bazate ava fanda azobongama tout le temps fanya azomi contrôler mwana mwasi atazla azokota na chambre azolala munele mo mama lekani abetiye ndelo zolala upanza na bo za mwana mwasi na abote bongama. Mais yo oya yo chambre mutokole soko dalo loboko na masine lokolo na kitambo mutu na gombe mais oya boy akeko bota akolale le bébé soka boti mama kende zo bébé yo lale na salon otiki ye na bébé okokuta fini ye. Nyosoi amodo dobe izana kachabana basu ozomona na balabala ozomona ye fonde te omoni suki abendi boye mais oyebi nenga lala akofinele o bébé oyebi awo yo zotala akitoko zela okuto njire ngulu le mwana na ye ebe ngulu aboti 3 lede okoyeba ngondegeni ndenga batambula ananzelawo asabeti bote okoyeba ndegeni oya suba ananda okoyeba ndegeni na acha bote ekumama kapene longite mubalo alinga usukola te okoyeba ndegeni etana ba mibale basa 3 jours zo sukola te ekokoma ko benda na yona ye nanda na sina chemai boni boyko na zotana na film na usukola lere moko
lere mokwa no stuka zo matanambeta am o sokolite o sa ananga maya ngone zo sokola nina no sokola ina ba 16 no sokola lisusu amatina mbeta alali pe na tongo pe mona ibiso na za presse na zo ya la tila pa ayilonga kei nde omona akaka 2 jours dra ya oyin 2 jours mito ya mutu asalite dra obanda a chaque jour fo longol so atokeli yo na mbeto lokola bayele ngamo kwao soka zo ake osokola moi ça yazu ba sengle na ba sous-vêtement ake obaka na bilamba salite papa bimi na douche azongi na bilamba salite benji sengle na sous-vêtement alati moi te mena ça na salite te ozoli ngobe bisela nga bilamba sous-vêtement na lati kaka na pokwa so obaka ngo solidini alati sengle ngo so lingobeba alati moi te menga mutu na zo sokola sokola ya yo ngobe bisela nga bilamba ozoteka mbongo za passe azobeta na sengle mu 3 jours na nzoto nde sengle zo lungo pembe ebandi okoma yakaki lero zo sukula po etele komi problème chemise a pembe mbala zo ngala tangu 2 jours chemise a pembe bakonda la bafanja okoyeba ko mama anayilongite oyo iso commentaire silet le na bande olba ya mwana mwasi nde bazali voici l'homme oyeba ingate lobelisos nde omona kaka soki bokutani na ye nde ozoyele na lupango papa mobali na nga na bezo utana na bino po faye osenga list oyebi kalumba osola munoko walo contrôler na ba noze na yo wana okusambo kendeli bana ezabino il faut contrôler lelo mo oseli neto oseli seye je ule isi webisa pesa nga bizu atika na bise binoti na dote yoka ba bizu oyo ko pesa ka mutu bizu pamba te bizu ezakala ba secret na kati na koloba bozo yebeke Isaac asenga Jacob bizu nzoka ndeza bizu ya santimate puska mwana ne ya mobali yepe papa asenga Jacob bizu nzoka ndeza azali kunga contrôler so isolo ya nzoto ya Jacob eza ya Esau webi angote lere Jacob ke kuyibe lipambuli ya Esau mama azaki mayele akamati bilamba ya Esau alatisi Jacob akamati poso anyama akangie na kingo achie na maboko lero bazofanda papa zolia abisi mwana nga ulambi kitoko pusana na no bezengai so mwana njireke papa zana nzo ande papa zonga lero opusana asimba na kingo a contrôler est-ce que c'est réellement Esau ayoka poil lero oche bizu a vérifier odeur bizu ozoyo ngulungulu obrosaki ba ugango odere taliyo nakatana lungo plus one aka nde makambo yele todo tende de libérer l'église de la pauvreté ya libala nde comité kende pe libala ngo belisa eza une parenthèse bref je voulais parler de l'origine ya mutu ko beba ya mutu toko bonga ya mutu ebandere ananda unaba amen alléluia nebitesu bozoland un homme de la maison de Lévi avait pris pour femme une fille baboti moine tanga bible papa elle vit qu'il était beau, elle vit que l'enfant était beau amoni ke moine dalaki omoni bible ezanelo uyo kolongola te les ngana au seul commentaire vous allez me trouver peut-être qu'il exagère lui aussi dans les commentaires mais on dit que la maman vit que le bébé était mais si le bébé était moche il allait prendre le risque
C'est que bana ya kitoko la bana muso moni mutazana bébé bino nyos bozo opose bo memaye ndo mona des fois na mwana mapeke ko sala e passe ça pesa nga ye oye bébé oye na meme donc mwana zo tambula na maboko abato ya muso za olingo pesa motibote na kende déjà muso za na posa ko se soulager to mona bala ozo tindikisa muninga sima pamba azina posa ko kende sima akimi ko mema mwana na yo. Même à taper qui toque ya physique bébé abonga azala pe soin propre ba bébé musolumba solo masuba bébé musotolumba solo azei muta même yebo abandi ko posa usanza etaka simbela ngai simba ka yo moko simbela mwana na yo mwana muke bébé azolumba solo azei. Mais si on t'a dit maman ça nous jeune, maman ya moi nous ça jeune. Telle y mo ba beauté belé dans autres. Bon bébé na yo. Na mona aba musu l'église za ulere offrande, mona azoya mba ubo. Coucher ce qui tondire. Libulo akabambar. Azo c'était boy. Azo dit maman za wapi? Maman za wapi? Azo monate. Bazoya na mwana na église mwana makolungulu azo imali bosana take vashilo me makolungulu mwana ya jeune na aji na yohan uzo na mwana makolungulu ayo obele vashilo me makolungulu na aji na yohan propriété ya mutu s'il vous plaît bayebela kango ka na yemo ote propriété ya mutu bayebela kana ba biloko na ye. L'homme lui-même peut se cacher, peut cacher sa faiblesse. Mais à partir de ses biens, mon dieu to fanya, ou bon ina lis, Bible ne zanderenin. Kaya zo ome les zanderenin. Moi ça ne zanderenin. Ou comme ina ndako. Place à vendre anala is zanderenin. Ban asa botaban, observe abana na ye. Ou yeba su imama na ba aswe, oui ou non. Na ndenga to fanja même moi si to mubali so olingo yebele propriété na ye même interne et dans ba parti ba observa batala mutu mingi ba songe ba manzaka tel ba talon na ye dele moko otali minu so azo sek zo mona minu ko to na se jaune ne abro sakande amona ngai na mona pasi tikana teye biloko oyo bozo mona mususu makolo ango ata bongisa cheverni mais so otalika na basonge bozo mona que elle a un problème cette sœur a un oui, ça va de pair. Tu n'as pas problème spirituel ou physique. Même problème spirituel. Même tu as état dans ma baie. Il y a une négligence. Mon élève a dit ma fou na tout bablo ou ma mike. Et déjà pour ma sorcellerie. Je me multiplie ça zo fanda. Des fois, au comme moi sumbiao. Pour maman telle malungu la kambala moko. De ba lungu la aswata lungu li mwana kushi. Da angumbi yango ezaya salite achiao des fois mona bossa kusho ye fanji boy 30 minutes azo solo des fois au gebi pete mwana bandi ko sakana nango et pourtant ce sont des points moi c'est à propre fois dans la sensible o lungu mwana ushimbala moko dans la biskekenda akobwa ka bakushi na mai ache savon na osokola na ustupe na libongo abasinya itata mama be. C'est pourquoi, au moment où Matteo yangai, keba, ou qu'on ait n'allait pas, bango bazo landangai, bako détecté yo. Ça n'est pas au bomba maté. Où est l'église? Il y a aussi le jeté, ça le jeté.
Nazalaki lelo quelque part, j'étais à Kasavubu là-bas vers na telemi quelque part, na moni bande umoko baye. Dans le sengi, na policier pardon, tu saluer pasteur. Na bi poti ka bango baye, l'air baye. Ah bonjour pasteur. Biso to za ba branamiste. Tu za ba toi message. To sepela ano makas. Pona ba toli. Des fois tu fanda na po na basi na bana, to biki landa. Pona ba toli papa. Ubongisi banda on abiso. Et surtout ça ba ton message. Mais tu es bien réunion sur matin. Tu as les bandes zozo toli ezo edeye. Yo fanji na biswa. O chanja ate. Mwana mwasi kitoko, mwana mwasi propre, maza alumba solo anzoto. Utuna ka baninga te. Mais au moni bilo umususu ndenga to fadala ana ba intima na yo. Fine udome di yo angana lwa. Kanga nena mo solo. Dala ape kuriaja ubise muninga verite oza solo anzoto. Utuni pe po solo anzoto esila na sala nini. Traitement nango ezalaka. 2 mois eza ebele pe esili libelo zongi mutu. Pe koza nango ezalaka. Ezalaka na comportement ya mutu, na esukweleli ya mutu. Je n'ai pas le temps pour enseigner sur ça. Je passe à mon message. On peut finir ça dans 2 semaines pe au zongi normal. Puisque au cours de los et pas na bino za bongo, et pas na bino ba mesana na yo. Bazozo mwana na bango. Mais kokenda na famille mususu. Eko simba te. Batu mususu ba mesana na bango bongo te. Okukoma gêné. C'est la société. Peut-être que na zote a ozomono nje comme si j'exagère. Mais na doba makambo a vie. Okukoma gêné. Lo mususu okukoma ozokama tango zocha na mukongwa Satan. Satan vraiment azobundisanga ba déception. Déception te ba tu ba pusa na pembenyi na suki ba umele ba découvrir ana solo anzoto. Ba kufa kaka po ba onde ba Yesu. Ba benyi soto suki yoko ye bangu te ba déception famille na biso vraiment délivrance ba marino ba kende mko eza yango te ana odeur corporelle. Demande aux voisins. C'est quoi ça? Pourquoi tu veux faire semblant? Le banane odeur corporelle. So azotene ulunga ndengeni nabanda mate ulunga siko yao. Azoke ulunga ndengeni. Na sele baki na ulobango te pourtant ezamuke. Il vit que l'enfant était Dieu, c'est un Dieu qui aime l'excellence. Nzamba linga abilo kwa kito au papa. Il vit que l'enfant était beau. Dans ta Bible là, on marque, on dit beau, la beauté. Il vit que l'enfant était. Dieu met l'accent sur la beauté. C'est que Dieu aime ce qui est propre, ce qui est pur, ce qui est excellent. Dengo Zawan, travaille pour être excellent. C'est clair? Bunda was à l'excellence. Nzamba linga à l'excellence. Ebele ya batu. Balinga ko usosikoyo. Oh, Yesu abotama inanda kwa bibwele. Pangba zelinga ko itabongo Yesu abotama inanda kwa bibwele. C'est vrai. Yesu abotama inanda kwa bibwele. Menasima ayeko kutana ba yeko la banju ko tea bango. Emisa bose langai. Nazoka ndo kubongisele bino isika la nouvelle Jérusalem. Soko bazo banda ko décrire ville en ezandenge nini. Cette ville sera construite or sur or. Na bito soko yebyam. Kuna mulile ko zalate ko lele ko zalate. Auti na bibwele ake usuka na or sur or. Oui ou non? Nous devons quitter de la pauvreté pour tendre vers l'excellence. Il faut tout le monde na mabetu kende na oya bien. C'est ce que Jésus a enseigné. Abandonner na se pour ne komata okenda na se qui est pur. Si il faut mitira po et ça botama nanda kwa bibwele. Moi c'est la lisa ayo na nye. Sina bete ili solo mon kwa me malgré ba tu ba seka ki me. Oh, papa mo kwa yelenga le pasteur.
mutu suka lobike na zobo ya mwasio ipo na zamu tema mabe meme nzambo ya lol aibima anisinanga abi mwasi nanga yeyo tozana anu na mwana te tozabi somi bale papa tu ozala tolali nazo sutuka na butu nazo amalili na nzoto unjele pio na penisi mwindi na otala boy kamoni ba periode suke panzani na mbeto umene suke na ebisalo eskiz kasi yo kana lisolo yo lungo kote kasi suko avidra angumbi sikoyo kote moko finyiki boy atikele nga otabye wana suko ya laleli kote nini wana mbale lobi na ba na limbo tamusa ozala fatigue azana courage ulungulangu te akulungula na tongo na lamuki na tongo na sokoli na kemusala. Je rentre à 18h nazo ota na chambre nazo a gaz nazo mununjini na ba bunjini baba banzizi na ati ya chambre na penisi mwinda nazo uta draka ndenga kumbaki yangu na butwana na benji boy na makila wana nazo benga ye mama o nini nalungula ite nalungula kasi mobali suka tuninga pasteur François azoloka ngai tozo pambula ngai na fanda po que l'homme ne sait pas parce que déjà joint na bobato na kata okoza lo fanjawa obetele be kwa mabe ya modèle wana faut prendre na mutu modèle oko avancer te na vie déjà eloko eza mvutement mobimba na commerce oko avancer te oza musale anzam ministère oko fungwa mate okozo même verset oko te ya me eko fungwa mate eko simba batu te oui nde pasu nyonso zomona na mukili yako muto kodala na liwa nanda uyafanja azo boko lango azo mata azo kita na balabala elo umokwe simba kate mais place bande ce n'est pas pour rien ozo mona Bible papa okotangela nga Matthieu chapitre 1 bandaka na premier verset Matthieu 1. Généalogie de Jésus-Christ, fils de David. Kata esil. Bazoba nini? Musisa ya Yesu Kristo oyo babengi mwana na David. Musisa. C'est-à-dire que même Jésus ozo kawana, la Bible elle est à mesure de vous retracer koko ya Yesu tina ebandeli. La Bible est capable de retracer ça. Tel a engendré tel a engendré tel a engendré titre comme à Jésus. Pourquoi la Bible fait comme eloko? Nous on a besoin de ça. Mais pourquoi on doit retenir ça? Et kontaka na via mutu. Nzela yo lekela parcours racine na yo. E ko sala lobi na yo. Ndaku yo zo lala. Bisika yo bimaka po bima na tongo kende ko luka. Mone ndaku yo zo utawana. Ya unde ko determiner kote zo kende. Uzo lala nanda uya bitumba na makofi butu nyonso. Bolala ka bokota nanda bozolo bana te. So bimi na tongo ke makambo esimba. Ilango ya yo. Le monde Dieu l'a fondé sur des principes. Soko bimi na kimia nanda una yo te. Okuta kimia kote zo kende te. Obimi na bénédiction na famille na yo te. Okuta kote zo kende te. Nde shek ezana ba vie bela bato bafanja nyoso wana nini ba musuba zeki pressé ya kobala ba peso tolite to landela te lokole yo oso décider muto freiner yo azate obalaki bikango omonelo ko babengi libala bande kutika na bisebini ni chose
c'est une chose. Bolimbi sangai, et on a encore le cause peut-être. Ma belle, il faut mouton ça la part des choses entre vie à Massano na mariage. Vie à Massano na mariage. Et na basi à Massano na mibali à Massano. C'est différent na mariage. Quand on s'engage pour le mariage, c'est toute la vie. Il faut prendre votre temps. Ya oyeba nazo bala nani. Aouti na famille nini. Et je vais y aller pour quel but. Et lui aussi, il me poursuit pour quel motif. Moubana kolando pour un intérêt. Oh yozo yebate. Yozo yebate. Mais spirituellement, na babiloko na ye, ya yebelo yoza. Ndio moni même à toi que fukama fukami. Lala na se pone bo olinginga alale na se. Boya bande ono nyos pone bo olinginga na boyi bang. Mais ce n'est pas ça l'amour. Le motif peut être caché. Yo yebi angote. Moi ne moi c'est koto yo. Je vais vous dire quelque chose. Vous permettre na koloba. Bible zobanine. La nature peut vous enseigner. C'est que nous pouvons nous référer même au monde pour comprendre. Au sortir de film un prince à New York. Leur prince azolinga bala la première fille ba parent ba ponela iye. Ba lobi ke aza mwana mwasumo kwa bo kwa mi poto sa prince. Prince lobi fait les chiens. Wou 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 fait les gros chiens. Wou wou wou. Bande ko sauter. Wou wou. Na zotu na landa. Landa. Oyeli mateyet. Landa. Mwana mwashoyi. Ayebi ko aza prince a New York aza prince. Mbongo ya mbo ezane longi na ye. Soko yebi seke fait les gros chiens. Akole bakena osalete. Prince alubi te papa. Papa ko tianga na piège te. Laissez-moi aller. Naluka mutoyo azoyebelo ongana zate. Andi mangane etawana. Edana bana basi babana bangu pone prophétie. Tamu su ya monege ndeko prophétiser wana suka zuyo ke nanda. Seke nanda ko ne milima be ko legate. Obana yango. Tamu su ndelo bangu bakaniseke. Mi bali musuba bana bangu pozo modéré bien. Le ba feu. So anisike le faire ko bana opela tina cuisine. Des mots on est oh lui il est marié ça fait longtemps je parle pas de lui. Bon bon ba sogi bon. Musu ba ko bale lo pona ko yemba. Tamso anisike ko dala fanya na ndako siko na poko bani ko betele ko rala na ndako. Azobo sala ke po yemba ufodana na ba to na equipe. Bilo onyo so ane contact. Ba musu ba bale la wa pona ko te seke voici le menenga te ya boy. C'est que ya za correct en tout. Comment eloko ezo sala la grâce. À part ça, mutu aza mutu. Yo omone la nga yao. Nzo adeta suna colérique boko. Mais aona ola isangote. Ana pasteur. Mais nande ko bandi ko zo ba coup de tête ke nde pasteur angu yeyo. Pasteur angu yeyo. Aso lande ki mateyet. Okozwa ango. Alléluia. Te papa, il faut nebisa about vérité. Ndenga bazomo na bote akawana siko balobike nazui simple. Oi grâce papa. Grâce nanda kuna za pasteur te na za mubali. Bipa il faut na sole na fungula misu na ufungula. Okole batiko pasteur na fungula misu na fungula misu. Na fungula misu. Oyebi soko za mutu wa munoko nzamba usuki soka. Webe nga nzamba usuki sanga na zana bana moko. Bano yanga za des fois suki na lingana matu mune bangu nyoso tete papa. On n'est pas à l'église. Papa oza papa. Papa oza papa. On est sur na iti. Mais bolo ba asa. Papa te oza pasteur oza nanu papa. OK ça va bolo ba siko. Te papa zonga nanu papa.
Nungule pasteur. Pour yo zomo ne biso njiro simbi mikuro gangele biso. Oza papa. Toko lo tuza bana na yo. Ebe ok ça va, on peut parler maintenant. Ok papa to solo la as. Eh zamba selinga isinga penza. Oyo kiango. Ça va salut na bina oyebiso ombo mususu hein. Olo kangia Elias, lebe oyo amususu. Ba sekele na kanyo na kubanda ko bomba. Na beti ya Elias, utikali nango. Il vit que l'enfant était beau. S'il vous plaît, travaillons pour l'excellence. Dites un peu excellence. Moi si mubali, na banda unabiso, na bana nabiso, na otozo sal. Cultivons l'excellence. Na mbetu na yo cultive l'excellence. Zala mwasi pona mubali na yo. Na tango za na yo ulisange na mwasi. Umoni mubali ba mibali bazaka bolimbisa ba papa bolimbisa ba mibali bazaka na bango en majorité ba mibali ba moins sérieux. Oui. J'assume ce que j'ai dit. Mais en majorité mibali ba moins sérieux. Ça veut dire quoi? Mubali soka libya tromper au kaka. Mbali aglo batege na tromper pour azabo lukuta. Mibali bazaka mibali. J'assume ce que j'ai dit. Suko ochanga wapi? Pe bozana preuve ya wanga nango te. Suko bazoba ochana se ozomona siko. Na gogoba me malamu mama atako kende ko sala mubulu na ye libanda. Mazale na courage te ya afanye na kamwa fimo ko lebi en tout cas je te trouve vraiment en tout cas moi sinanga utunanda ko moyen te na souffrir te akende ko sala babuzoba na yeme ite respect puisque ozaka pe mwasi mais dans le thème to comme des fois quand il est dehors il vous oublie puisque ozaka bongo non excellence lobe excellence. Na banza mes o na lobby yangu na bom na étouffé mais ce que za mo ko le faut comprendre est-ce que lingo o le ba ke lokolo bali lokolo boteli mo bali ban yo ko la ta ka mo soutien ya qualité te ya yo soutien faut de les autres qui te boyo kangena mazita mais lera ko kende ku utana na bana basili banda akutika mo soutien na ka leçon complet te yo kutuka lese zana ngute zana chimwa kilote mo oboyi chimwa kilote mo ezana ba poche wana sigoyo ndeko mona pazele bake yo kalisi mibali batondak atopesie nini mibali badakande ngwana wapi na chimwa kilote atayomo to betolo bate na ibitasu na zote mabe eza tamso ole bake depuis qu'il a commencé il est hors sujet et d'abilembo à pauvreté et benda la pauvreté. Nous voulons libérer l'église de la puissance de la pauvreté banda utumba chimwa kilote no wana pauvreté au saloni. Kulungana ndako. Nadana ka cha sujet do ba wor sujet. Te lokola uboteli e bana. Te yoko na kamaka le somo ya mwa decente. Te betela ka kilote. On dirait ba papa maçon. Je suis venu dire quelque chose à quelqu'un. Papa Nzamba Pambulao. Le mariage restera mariage. Laissez-moi vous dire quelque chose. Vous savez, je suis un pédagogue. Je suis en train aussi d'expérimenter. Amen. Alléluia. Que Dieu bénisse quelqu'un. Que Dieu bénisse quelqu'un. Vous savez, dans la bandimi bakanga, une sœur m'a appelé. Aujourd'hui, on est le 40e. Le 20 juin. Et c'est l'anniversaire à l'Ibalananga. Nabalaka le 20 juin. Sœur, maman m'a église de Moutabenga. Pour me. Donc, je totalise 21 ans de mariage aujourd'hui.
que je suis assez argumenté pour... Vous parlez du mariage. Hein? Alléluia. Papa, Jérémie a besoin d'inviter un gars qui quelque part à l'occasion. Oh. Vous n'avez pas besoin de tête. Et bon côté. Ngana so anniversaire ba yela amutu ba kado to yende fopes. Aseke mugilangwe baby. Seke mugile baby sikoyo. Ah, seke mugile za obebe tikaka. Papa, nalinga na yamba bino na ansige papa pour raisonner bien commission. Pour réfléchir na boami bali papa Martin. Oh. Ah, merci. Nzamba pambulo. Oh, nazuya anniversaire. Oh. Non, ça c'est pour moi. J'attends les vôtres. Kola pambula bin. Kola pambula bin. Kola pambula bin. Je répète, je voulais dire ceci. Libala ekotika na libala. Papa, nzamba pambula. Bolanda ambona zoloba. Merci. Ce sont des choses que les gens semblent négliger. Mariage, même à 60 ans. Les mariages restent mariage. Pe bolingwezo kola. Okokanisa onjire ebobala ni lelo. Plus d'ailleurs bozo umela bolingwezo kola. D'ailleurs ba marié yasika balingana ate. Vrai bolingwe dandele batu bazo fanda bambule bele. Je vous jure. Mabalo yasika ozo mona tabazo tambula walati liputa ya tongisi chemise wa tongisa ngoli bayana jipa basimba ni boy eloko te baswana atongo mijipo ba mabalo asika wana ezaka oya kangelong oya zo bude muninga na église nde batamboli boy babimika na porta o liboso o na sima na ban. Je connais ce que j'ai dit. Mais le bozo umele fin de fait bo oma konjire bande. Alors c'est pour cela moi si ya libana mubali ya libana même à libana c'est 50 ans. Mubali ya libala misala comme si moi si soka talio on dirait azo kende ko bala lelo mubali soka zana yo on dirait abali yo lobi. Moi il faut toujours soigner mariage. Mubali pas soigner libala na ye pour oza papa yo ko za le sointe ozo matana mbetu oko pompe moi déodorant na nzoto te oko brosser te ndo ozo matele mutu na mipoti. Bana bongo biso tata bana mike kote wana kimukolo ezalaka te. Boyamba biloko nazo ebisebino eza solo. Toko sauver mabala to kendeli boso mukile kendeli boso. Te lokole yo sa tata omitiki. Même mafuta upakola na nzoto loboko tata okataka bilanga na mboka. Toi, on a qui ne croit après tout papa. Papa qui parle le son thé. Il y a un coupé na yohan. Zobo saleke ndako alibalo zomono. Ndako alibalo zomono. Wakati la boyo anakike tozoke ndeveye na 22h. Mais surtout ko bimisisi muninga na ine. Pone nini? Kako zuka telefone na biso pambo bipe kaka boy muninga bimi na ine. Telefone ka ya pambo. Vous comprendre te? Maman, vous comprendre le message, hein? Au betika kamwa complet moko ya kamwa complet na yo moko ya libaya na liputa suko libaya na liputa suko na chambre suko kamwa complet na ubali ko beta ka turbo umonika muninga le mbombo. Je me repose un peu, tu me réveilles à 1h. Mais toi tu avais dit que tu dois aller à 22h. Oh non, mais il faut me réveiller, je me repose un peu. Ponge hier, ponaka complet nanga yo ya. C'est ça le mariage. Na minute on na tongo atolbi sumbelanga lipapa. Omonaka mais tu sais qu'on n'a pas l'argent mais tu prends là-bas. Mi balé, papa m'a dit je donne 2. Te libale za pesanga boy. Na sa nangote. Mi tunaka pe. Ni nezo sala bongo. Bate ya bino ndenge nini. Bate bino na munoko nini.
Ouais, ça église ya mwanda ya voiture moké na mariage ou échoué. Nini papa no ateité, nini bana isioté. Tu n'arrives pas à maîtriser un mari, tu n'arrives pas à maîtriser un mari. Quand moi ne nyonso ka ya musempa sempa, musempa sempa. Quand yeka abo atelemi pe, ka trouble muto amubali pe, otikali pe il veut pas prier pour moi, milium mabe, milium mabe te. Yo moko. Vi mususu mwana koi. Mwana mwasi akozala. Ataleki na garso mo oboy. Après abali ake libala. Mena libala wana. Soka fanjilere mo atasimbi telefone boy. Abanyoka nisaka garso wana. Mbana tuniye kwa. No. Ele ote. Pona nini? Amarika kiye. Il au mwana koi. Il faut laisser des empreintes. Nakangi parenthèse. Tokoko ba lobby. Tellement to prier nakati. Dis seulement à ton voisin, il faut laisser. Mema webe dola kudi. Sambi wange yoyo, mukalenga wange ye. Mema webe dola. Wachisha koku sambi wange, mukalenga wange. Mema webe dola. Yesu kwa kuya kunye kumaya sambi wange, mukalenga wange. Mema webe dola. Umanda muna sambi wange, sambi mukalenga wange. Mema webe dola kuti. Mwana batima yo, wakela jiwa maza. Mukalenga wanjiwe, mesanya kabale. Mwana batima yo, wakela jiwa maza. Mukalenga wanjiwe, mesanya kabale. Udaka jibale zande, ufishi bundu zambi wani. Mema webe, jala kudi. Papa kundaka jibale zando, ufishi bundu zambi wani. Mema webe, jala. Wachisha koku zambi wani. Zambi wani. Mema webe, jala. Umakwila zambi wani. Zambi wani. Papa yo. Mema webe, jala. Yesu wachisha koku zambi wani. Mukalenga wani. Mema webe, jala. Zambi wani, zambi wani. Nyuma mwipano mazane Chamba wakweza nenda mwike Nyuma Chazi Hallelujah Asali zambe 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 Yesu mobali nangayo Amen mobali nangayo Mobali nangayo Mobali nangayo Yesu mobali kitoko Amen mobali kitoko Mobali kitoko Yesu mobali kitoko Yesu kipapa wange Amen kipapa wange Kipapa wange Kipapa wange Yesu kipapa wange Amen kipapa wange Kipapa wange Kipapa wange Yesu mumama wange Amen mumama wange Mumama wange Mumama wange Yesu mumama wange Amen mumama wange Mumama wange Mumama wange Yesu
na suke. Nakomi na suke. Nakomi na suke. Nakomi na suke. Sitakuwa nakomi na suke. Nakomi na suke. Nakomi na suke. Nakomi na suke. Yesu azali Nzambe. Amen. Azali Nzambe. Azali Nzambe. Azali Nzambe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Yesu sekwa na maweye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Kiba babu kola, ebechira baja Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Sabi babu kola, sabi babu wachebelele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Ilo kwenda Mungu, utumi mwema utumaza. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Juma mulani lo kwimba bawa, jiwa jambwa luye bawa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Juma ula kwa sobu tumi mwewa, Yesu utume. Hallelujah, hallelujah na Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Wakimba chama kama sabi wa mafoye. Hallelujah. Wakimba chama kama sabi mukakabele. Hallelujah. Shirabu chukolacha sabi wa mafoye. Hallelujah. Mama, mama, hallelujah. Mama kuna mama. Hallelujah. Mama kuna mama. Hallelujah. Nabashima bashuka sabi wa mafoye. Hallelujah. Nabashima bashuka kubakela bayuka. Wakula manana siri. Musema wakonya. Wakata walokuka. Wakutuka basi. Musana pembeni. Musana pembeni. Musana pembeni. Musana pembeni. Musana pembeni. Yesu. Sente kusa malole. Sumanga ya. Nakoyako kufapo. Elo besi tete Yesu. Nakomi na suke. Nasagi bisika kopela. Ayaye. Musana. Musana sabalole. Saba faso muto. Musana kwa. Yoka. Peut-être mutu mususu. Ayebi place to côté l'inalité ya lelote. Potolo be bele nyo sotolo biao. Te kana expliquer, on a synthétisé les yo. Bazolo ba que un homme de la tribu de Lévi prit pour femme une fille de Lévi. Elle conçut, enfanta un fils. Elle vit que le bébé était beau. Et nde asalinin aboyi ko livrer ye. C'est que si l'enfant n'était pas beau, la femme allait faire quoi? Elle allait livrer l'enfant. Elle n'allait pas prendre le risque. C'est cette qualité-là qui a fait que Moïse soit sauvé. Ce que Moïse a dit, maman, les risques. C'est que les qualités aussi peuvent pousser Dieu à aller loin avec vous. Yango moni na talisio ke ozo mona même ateli baloy babate la kango pe na ba qualité mususu. Vous comprenez ce que hein? Mukolo aboti mwano ya yemu atali mwana atali bote ya mwana bitetetete. Ona olivrete malamu na ufu. Mwana ya Pharaon ayepe dans les roseaux baloko teli mwana atali bébé abite c'est vrai azaya ba hébreu atamu be kwezali bakufa me oyo te aleki itoko oyo nazozo yako mayangai suki mwana anaza ambunzu mabe balinga ba adopter pa mwana ya roi. C'est pour vous dire que comme si j'ai exagéré, c'est que Dieu tient compte des qualités. C'est ça. Si vous comprenez ma tête, c'est que même il y a insister que travaille aussi pour l'excellence. Et l'autre sale, bandeko, place aux teke là, soignango, soignango. Mutu musoko de la yaka comme ko linga osomba wana akapweza propre. Unyoso okosela miluma bete. Si vous comprenez amunazolo ba. Nagende ko teye pa muninga moko. Yena isema papa tolo banana.
Awu, église. D'abord, porte ya église ndenge ezali awu. Porte église. Terrasse moko munene. Bacheli baya moko. Ngai siko na ye oteya, basimi ngai na protocole moko na sima, moko ya mibali. Pasteur Malembe. Nazo tambo kola libaya boy. Na sauter na otine église. Na tuni pasteur. Siko ministre nini. Il faut otambo kola libaya il faut osambela. Mutu nini ya mbongo atikinda unaye na mutu itoko ay sauter kola libaya. Bilo omusuto osele mili mabe papa. Oh, kasi papa tozo futela. Papa, le za locateur. Ko cha moi dans le place soyo. Le bosso église. Le za locateur o ko chete. Tolo ba lokolo, siko lokolo ba kunzia mboko. Mutazamu kunzia mboko ayibeke enjuri mandana nga kusila. Akobongisa mboko atepo olungu. Non, c'est ça la vie. Mugili toko bongisa ngo, même ata toko kufa. Ndenga mo place ozo futela. Enjuri otika. Bongo ata place ozo futela. Bonda ozo fanda otika la libere okufate. Okocha ulete po enjuri na okufa. Ndoko zanga na obongisa venir abani no pona okufa. Non. Si ça reste, ça reste. Mais l'essentiel, pour moi, Mikolonga na dele yohana, il fallait na bika le bien-être, na dala à l'aise, na bika aisance. Na tout pasteur mais église o ya boy, na libaya ya boy. Okodela a pasteur ba kuluna, na ba mama matembele. Na ba mama matembele. Oye ba ko supporter o sauter ko la libaya o. Mais mutu normal, otala aboy. Abali su mutu kake. L'excellence, l'obexcellence. Ça parle la maté, vraiment, malewa na zoteka, pa client ba kiminyo so papa na malewa, tala kopo ango ya malewa kopo. Kopo ezo pesa ba tutibel. Ba sanye te tuka ya plastique pesa ka 200 francs. Sanyo ezo sala 4 ans. Ba tubale langu ka po ya yo malewa nde ya lola. Ekotula yo. Mona peke tezo pesa jima te opambu la mate loko lo pesa jima nde oteka la batu lo asalite po o pesa idim dima ngopea ombe fanda na nguboni boy ko nyoko langai eko mila sala boy lo pesa idim onjire ndinga na simi ko jima nde zo felo respirer ngai fai lelo tozo sana prier mutu nyoso zo landa ngai nawo ya kolanda nawo ya zaliao si en toi il y a des signes, certains signes. Il y a de la légèreté, il y a de la négligence, il y a de la laisser aller, il y a de la malpropreté. Et ça, il y a de la pauvreté. Il faut qu'il nous sommes même mon excellence. C'est la prière. Moi, tu es content na katina yo. Même na ndako. Et content na bana. Et content na moi, sur na mubali. Sur mbali na négligent. Bele la moto poazika kufate. Mais tumba babilo una mabewana. Toi, sambali na obana Jésus. Kombona Yesu Masia nazokenda kobalela moto na Nzambe moto zokenda kolondela moto zokenda kotuma bilemba nyonso moto zokenda kotuma basini nyonso okutami likolo na ngai okutami na nzoto na ngai okutami na kati na ndako bisika nazovanda nasaba na jardin nasaba na jardin nasakomifika moto na yawasa masokito moto na yawasa masolotele moto na saba sokito moto na saba sokito moto na saba solotele moto na saba solotele moto na saba solotele basi nyosala mabe bilebo nyosala mabe nyosala na krishase nyosaka mitike nyosaka basane moto na saba sokito moto na saba solotele moto na saba solotele moto na saba nabala kati na ndaku nabala bisika na zobondo
masili nyonso ya mabe ya salite, masili nyonso ya mabe ya négligence, moto ezolengele, moto ezolengele, moto ezolengele, moto ezokote, ezokote, moto ezotraverse emazoto na ge, moto ezotraverse emazoto na ge, isika na bandako, baku na bandako. Yoka soko lingolanda mateye bien kwa kize mutu te mimona nanu yomo kodala telere bazote zo ba he fiancé nanga lelo yoki ango te yo tala nanu oya yo par fiancé pe ami yokela oya ye mutu na mutu atala par na ye bongisa nanu kote na yo yo za correct na nyos ozo sala prière place nyos banti valere kutamaka place nyos moi malpropreté moi négligence et kotaka na vino même na babilo ono ya beauté les mo e panzani te moto kita. Nous prions un Dieu de l'excellence. Excellence c'est kota na makambu na yo nyos en commençant d'abord na kati na yo moko ordre kota na kati na yo so ki ordre koti na kati na yo e ko kota tina na place ofanda ça la prière wan papa moto ne kota na kati na ngai etumba nyonso ya mabe ya ba négligence ya ba laisser aller ya mwa désordre moko na entretenir naka ezika kombola Yesu Masio moto na yaweza beso kito moto na yaweza beso letero moto na prière moto na prière Nosso descendre, nosso comitico, nosso canacomela na moto, é canacombatisa ordre, a catira dinago, isika na batako, não comona Yesu Masio, não somos propre, não sou tecamia mapé, como posa que o tema na morini, o tema na suma samatu, moto na sabeso quito, moto na coragem, não comona Yesu Masio, não comona Yesu Masio, não comona Yesu Masio, pour que na lunga na pesa il faut oza miso yako kanga to banga nzambe frère OK oza papa ozo kamata maboko ozo déposer ko la pantalon na yo oza mama ozo déposer mboko ko la liputa to ko la jip na liboso miso yako kanga yango na singa okanga miso po yo lingotala achie wapi te je vous connais je te connais très bien Babilo oza inangu ya ozo ende ko mateko la miro tala ba voisin a côté na douche o tala ko la oye na église e yamba moto na yaba o sala ba voisin wan so mai na mira ba voisin nyinga ni chwa a we ke muto côté na douche wana yo wana mbangu oye bisibana boleka na simate po yo mateko la miro ya kanga misu na yebi yo abongana utapoto na za mtu awat vous connaissez bien quand mi souffrir to li to prier chama bo place na loba oh ozo sana prier moto kita yebisa nzambe okelanga mwasi nazala mwasi nzambe okelanga mubali nazala papa oza mubali fozala oui tout ce qui a de compliqué là ekende les antivaleurs ouais si valeur imubali na yo esele nini mama oye si ni saka ki valeur ya mwasi esele nini yo foda la mwasi poke la ma oza la mwasi nyonso ya mabe oh babeta mauvais sort mukilozo monoi bako beta mutu mauvais sort babebiseleli bana
Comme mobali azoyo oyo mutu eloko te. Ti suka suka ke libele. Nzoka de mauvais sort à famille. Mauvais sort à modèle de lui sale nini. Ezo lungwa. Délivrer, libérer l'église de la puissance. Puissance yo so mabe. Démon yo so zo agir na vie na yo. Délivrance c'est pour l'église. Oye l'église il faut kangulam. Ba moro de sale nini esila. Koza mwana muke célibataire na nobilité. Ozobele ba hémorroïde boy. Papa osala nini na libala. Mukongo pasi na achina Yohana. Il faut esila lelo. Ozokende ko belela moto. Papa, sambele même s'il faut beta ma olona c'est beta. Le Dieu de la délivrance existe. To sambele na ombo na Jésus. Kenda ko belela moto na samba. Na sambele moto na samba. Ozokende ko tumba. Il est bon ce matin. Ozokende ko tumba. Na samba de force. Ozokende ko tumba. C'est compliqué, Binato. C'est compliqué, Maman Inato. Nawekali libaro. Nawekali mariage. Maman la dynastie ya Molili. On va imposer. Atani Koyanago. Wana comme capable. Wana comme capable. Moto na sa maison kito. Moto na sa maison la tala. Moto. Le prêche. Moto. Mukongo pasi, Yasama imposé, Yasama Lili, Moto sama dakora jalo, Moto sama dakora jalo, Moto sama dakora jalo. Maladie de Sobolili, maladie de son compliqué, maladie de son compliqué, avec quel d'autorité, la comme capable, la conibale, la comme capable, la katia mariage, la comme capable, la katia la conibale, Moto Sostumba, perfection de Sobolili, perfection de Sobolili, Baba Wakaranga, Utemana Molili, Moto Sotito, Moto Sola Moto, Hémorroïde Molili, maladie de Somalili, au moins ndenge nazote ya mutu musako le bake na ozala propre ndenge nini nga mutu na mbongo te papa kozala na mbongo na ozala propre ezabilo umibale keseni makasi ko confondre angote amen nzambe akosala grâce okotambula libanda mboka okomone que image muso biso to anaona moto on pense que poto yango eza lola poto il y a aussi des maisons au kotiboy okomela maite amen. Dernièrement je suivais sur France 24 ba français bazo critiquer Washington, la capitale de l'Amérique, capitale du monde. Mais il y a des vieux ponts. Ba pont. Mon ba pont est ba pont matetewan. Mi tu ezole kaboy. Ekwei. Na po ekwei. Ba to ba ouf. Pont wana ya kala. Mususu ya mabende se gata eruya hotel boy. Muto okweli kolwa. Mais na Washington, capitale ya monde. Soko komi pe côté à propre. Hôtel propriété le bime on dirait zamba fanda ka côté musupe okuti négliger net brisela zana ba kwe mususu le bime est-ce que na ko la place ya boy mais ça poto ezamna sena mukili ba kwe c'est-à-dire que salité za démon za ba kwe musupe afandi boye oh amen alléluia il est là l'air to
New York na butu. Tolunga na aéroport, toke, tozu taxi tolali. Tomakisu 1h du matin. 9h tobimi suko poto kote vide. Na ebise omoni place toza déjà na New York. Mais koyeba te eza New York. Mais awa toza na New York. Ah. Mais eza New York. Mais zelo to pusana. Même l'air to itina na aéroport Washington. Tozo kenda naye abanjo o shine leki. Oh, États-Unis yango. Na ebise papa e fanda imya. L'air to pusani. Abi ba chinois ba ana bato. China batongelo ote. Na ebise omoni. Mundela na ote mususu oda unjire me kopusa ni ote mususu ulime batonga na nzambe to na bato. C'est comme ça. Il y a des coins hôtel mais on a fait ça comment? Bah ouais mususu non. Mieux vaut na fanda na ishasa. Ça veut dire que c'est un esprit. Et kanga ba coin mususu e liberté. Kanga ba coin mususu e liberté. Tout comme peine na ishasa. Et dans ba coin mususu propre. Coin mususu mieux vaut mutovanda na mbandaka. Que ufanda place one. Ezina banda mususu soko lungwe kana minito tokota na ba chambre mususu papa mbana na pongi elungwe yo pendant 2 semaines ozo sala insomnie po moni chambre wat ya des chambres comme ça et pesi mutu insomnie na rime mbala moko na zana bezo sala prière esprit nyonso ya salité kangama na yo ya malpropreté ebima n'église biso sala nini na banjimio ya biso sala nini na bande na biso sala nini nous voulons l'excellence. Est-ce qu'on sait la prière au ben na dala besoin prier ma komona mutu te pe komilongisa nanu te bon est-ce que ngana na salite ngana fingo da salite ngana bike mutu salite zao ngana mile to benga na ndedemo ya c'est ça komilongisa nanu te sambela liloba na nzambe ya kapamba te webi kote ozo enda na vite sambela si y avait un esprit moko elingaka et même yo mwa négligence ata mwa eloko amuke etika ata na suki yake na osikola lobi osiko beti na 3 semaines te mulimo ane sala nini négligence wana na yote yo faut être correct en tout et fait ah faisons comme te même na ndako na yo esprit ne sala nini place olambela na cuisine mulimo ane sala nini ekwendele te bisiko zo lambele na banzinzi poka kozo lamba na na sisi olamba te no ukozo zo lambele mo kozo bongisa zo lamba zo bongisa kwendele te bebe tina suka no pato kozo maladi ah mulimo ane sala nini to sambele na ombo na Jésus moto na zambe kito moto na zambe lotelo moto na zambe tumba esprit de soi salité la bonne propreté o ba posa utemela molili o sata ba kolinga posanga même na makambo biso même na biloko biko moto na zambe lotelo yako moto na zambe tumba yako moto na zambe sekisa yako moto le feu moto na zambe kito l'homme de douleur.
l'honneur.